Muni kacho biso to sala ezalo kwa kacha lelo te po biso to uta penda ba litere to ba vrai litere et puis to sala ba litre libre lokwa litre libre lokwa judo to to sala penda kacha solo kwa to ki te ba kacho yo ya ba mystique ba nini to so muni mutaye na ba kacha mystique wana zaibo sei. L'air bosse ya yena ngopo tubana obuna na bedingo l'air wana edingo akipena kisi na ye au pangusa mwa mushwara na ye mwa bwaza kinango apangusuma mushwara mona pe boba beti mtu kude teto mona mutakoi meler mwa beti ngo mona ngana kwa yate mona na beti yepe zubona ba l'air wana le sel muta beti edingo na Congo lokola ngazate edingo ndinga zaona za na kila kachi tipo l'air edingo abadaki yango wako mprat akutaka pe batu akutaka masosa yuma ba Jimmy Dula ba tao tao fibi o comprendre ya a cause na clew wana te uzomona clew wana zana maboko nete don wana a se trompe ka yo zana ni li track to yo zai mingi coup de tête to zai te moni mutu na mutaki na defense nae uzo comprendre na balero na mutu na mutaki na defense nae ngagi na ba tête na ngai o comprendre ba tête tolobelavie.com biso tous alors wana kaka ndele sabino tolokelabino toujours ba information na pesi déjà mbote pa ya batutu oyo boza ko s'abonner na tolobelavie vraiment n'hésitez pas ndele zoloba ko zapper émission oté sans pour autant au s'abonner ezanango gratuit gratos na pesi encore un grand merci na papi les rois cartes illimitées pourquoi pas Teddy Mola à quoi ça sert toza on a Paris Tobi temne lo masolo. Lelo beneza masolo, masolo catch. To yeba parce que to zana mbiaka. Batwa banda masolo wana. To zana ye to be to make un peu ko solo la, to yeba vraiment catch ngwe utaka wapi lelo catch ko bindenge nini lelo. Po ngana zaka mona ngaba deja na mona ka like makanaki, pourquoi pas yana nga Bosco Mbokoso. Là, nous avons un petit Puma. Puma, je crois, vous déjà Bouloufa. Donc, nous avons un peu de temps pour nous faire un peu de temps ya catch ya yaboni. Merci, Mingi. Je suis un peu de temps. Donc, je suis un peu de grand palais. Je suis un peu de temps. Eh, le lobe, je suis un peu de temps. Ah, mais je suis un peu de fallait tout voir nana na bakuzu ti yo mwe obimiselongi yango kwa poza iki chaque fois masque lelo bina na moni one is a still nanga donc biso ndeto bana makambona lelo batebele bakoma nango siko yo makanisa ko lata ka masque wana obanda ko boya batu ba moni longi na yo pola moni vie boga bo me ololi ka ba masque ba pola lata ba masque mimi yo robo manini no mama non eza ko bomba te meza ki still nanga yi. Pour na frapper mutu bien fallait na zala bon pour dans un mois mutu moko na kama soni ko pour na frapper bien fallait zala bon ya fou bomba moi visage pour na frapper mutu benda bien fallait zala bon. OK voilà donc je suis avec Petit Puma Bouloufa donc bas sportif tout bo benda déjà ba télévision parce que masolo pena e bandia oza masolo pena ya sport bato yo ba yebi masolo o bandi vraiment catch na na mbula nini. En tout cas, nga kachi na bandi yango na 80 1980 na ke liter après na bandi kachi na 80 le na bandi na 80 to akina ba selemani ba musumari amar de bangonde mutu to saki na bango masano esika moko de sikoyo e pusaki ngai donc na avancer donc na bandi penda kachi na 80 o bando sala pa nani o banda ki pa ya nani. Maître na wezaki nti. Maître na ngezaki drogade. Tozawo sala entraînement na kuenge na matete. Donc ndeko Abdul Khan. Donc yende to banda bango catch. Mais ya apparemment ndeka bima pena bima rate. Te ya bima te ya zaka entraîneur na biso. Ya zaki entraîneur na biso drogade. Et puis na Mukendi Ngarta yem ta former biso na lit. Pour toi vraiment ba vrai sportif vraiment valiter. Osale combien de temps pour
okoma catcheur. Ah, en tout cas, pour na koma catcheur, na oumeli ya trop. Pour na sali lit greco, na silsi greco, na yoko sala lit libre, ndene yoko ma sko na catch. Tant au bio bandé na 1980, donc. Donc accident oyo parce que oyo yebi accident salama na BDD na nzela bandu ndwano ba catcher ba kufa ba botamba Hercule ba kufa ba za mo ebele ba kufa ba papa Wemba ya kufa yo pe sirwe nozalaka parce que wana ne tante obe na vrai oui oza na raison wana scolaire wana to osa pende ba vrai catch donc vrai catch ngana accident na alaki biso na botamba Hercule ba bosei premier tout ça et d'une pe na kati na ba Selemani na mwakano zaraki to ki mwana karwana en tout cas Basims Batman na ba lero na kati kare ya memba 19 morts na kati ya kar ya ba kacher donc ka ngamu na bimaki kaka saint sauf ku elo rien donc ezaki ngamu zo même pas ku rien na zo kuté na kati ya kar wana donc ezaki ngamu ko accident wa zaka nini parce que accident wana ti lelo yo po ya yebinde to zo lu ba wenza ba histoire accident wana e sala marande nini po ezaka ba gri to zaka nini we sala bna ke no accident sala mi kaka ba ba kati ba kuba ba kufa e bele non na accident wana en tout cas ndenge to lo ba musuba lo ba ko e dingwe muta balusa ki yango mutu boya sala ki boete ezaki benda vrai accident to mona ona ba poto parce que na l'air wana grand car si la uka ezana frente ba chema ya savona kati bon après trop surchargé na kati ya camion donc ringi ba fia mazout ba nini na bato donc ya moni to sala ki ke fallait ka to sala accident ça mena na grand boulot hein accident sala mena na grand boulot sikoyo tangu ozo beta li solo ya masolo wana na rotuna yo za génération ya génération bakatchirani parce que tant d'abé dingwe banani ce que yoza pena génération na yo pena bakatchirani no bien bozala na bango na génération na biso to ki na bosei premier et dingwe ngai balubwe la zefi ba vie bandidos batata ofibi et puis ba nani yo Balundombi, trois hommes, Yalemba. Trois hommes. Trois hommes, tout ça. Libération. Papa Kanza. Irsis, Papa Kanza, Libération, tout ça, tout ça. Kanga la machine de guerre. Kanga la machine de guerre. Kanga la machine de guerre, il y a après. Kanga la après. Ah bon, vous avez besoin de débattre mon histoire, faut essayer de tout bien rapidement, ma solo na source hein. Oui. Parce que il y a ça génération mon banane. Il y a génération na yé, ayé na sima ba colonel Steve ba Daniel yo ya biso ya Lemba ba Zakobi, banani tout ça là. Donc voilà. Donc ah ouais. Histoire bien. Mais c'est qu'on a bien na Kinshasa. Zakobi ko tu li boso na yé. Zakobi ko tu li boso na yé. Donc il y a yé penda si. OK. Si ko yo na Kinshasa à part catch. Bondo vivre na la catch to ezaki pe na moi profession mo bo à part catch ke na moi caillou mo bo bondo vivre ndene. Mais na l'air wana l'air to sala catch. Nga na zala sala na société Shell. Ah oui, dans sala na société Shell. Na zaki pompiste après ne ko ma gérant na cité verte wana na station ya Diomio ezaki ya docteur ya président ya Mobutu. Donc okay. Voilà. Ah bon, et bon temps bon bato ba madame sou bon ça dit on est comme mélange on denis ko et moza na catch et moza na on doit s'endeni parce que chaque jour faut qu'il entraînement et tout. Non patron na ngai Diomio ndem tamona inga na télé ndazwa ka atinda ka ba ya kozwa ngai nde na komba osala na station na ye soki na silisi musala ba ye kotika nga na sali ba entraînement na ngati sili na kata mikili sikoyo oya poto disolezo changer kaka esko poto na ndenge ni na mweni okomela mikili o sala ndenge po ya mikili kachi kam tema o mikili to ndenge ni tenga kachi memanga mikili te po na balero wana po nga na koma poto na 85 na ngina no petit na koma poto na 85 po lero wana o sala na Shell donc na lero wana na usi mamwa moyen donc nde permeta nga ke na yana ko tala poto ndenge zaki ndenge batu nyoso bayaka kwa na yepi na kombi na poto na monike no na saki tangwana na yepoto na saka un mois
na mona poto mystique na zongi nanga donc yaki liboso zongi nanga na zongi nanga le na zongi na komi na kin batu bakomo tu nango kozonga mukoloni no kozonga mukoloni donc na komba mo mopaya donc yango ne sengi na zonga sikoyo na zongi na ba 86 na komo sala box na Hollande na Eindhoven pona ki champion Eindhoven na box na komo sala box na Eindhoven na komi champion ya box na Eindhoven nde siko e permitenga na komi ko sala siko ba AR kin poto kin poto kin ba série on a déjà ba série on a déjà siko yo na yona lubo la zefi na komo poto liboso nga na komo liboso na bango tua na poto lubo la zefi na komo liboso na bango tu poto donc na ba kachere na komo poto liboso na bango ah bon na ibite mususu soka zalaki me ngai po na nga na kubaki liboso après tu tu ye a ba masaki di shiro masaki di shiro Azana na poto hein? Azana poto ba grand catcher pe doka ba grand champion pe ndaba ngona me ba ba bela ba ngote pour être champion du Zaïre na judo et puis Mutaliboso bunana keleke le champion du monde keleke le champion du monde est-ce que ça peut champion du monde solo oui azaki champion du monde pe ndaba champion du monde Mutaliboso outa Allemagne outa Allemagne donc Mutaliboso pe ndaba bunana keleke le na kata kin donc masaki de shiro l'air on azaki champion ya judo et puis azaki catcher et bunana keleke le champion du monde donc bango mibale na batu balobela gaite même na judo balobela gaite pour champion ya na judo si ko na lobi bo hein maître yo linga mba bien maître to bien go champion to bien go kaka pour boulouf petit pour linga mba bien champion to maître te nga ko ba komba ba maître ona linga ngote parce que maître batebele ba komba ba maître mo so pose la maître fo za na belève mais nga nga na za na belève na forma vous comprenez donc na bien go maître te maître te comprenez c'est l'ambiance parce que makambo yo eza monito traité pour que benga traité pour au coaching année na au débrouiller quand même hein n'a quand même chef d'entreprise allô en tout cas mais na lobby boy ah oui masura ba kelekele obiki na boulet sou kelekele champion du monde ah on a des champion du monde kelekele champion du monde vous comprenez biso to zana bango na ring na les représentations na bango nyostou na babosei tout ça ba botamberkil on a arbitre na biso on a ba fika ba tata mapasa et tout ça tata mapasa on tient bon na poche voilà ba livingstone hein na ba staley voilà mais ce qu'on a bien tant yo kimiki tant combien na mikiliawa pourquoi au salaki catch professionnel teloko la ndeko na yo lubwe la zefi ndenyo kende sou no lando ke sa sou box parce que yo était déjà catcher ndo sa sou ponini to mona yo tende to mona ba lubwe la zefi non mon lere biso to yaki catch penza ezaki penda na ba player wana te ozomona zefinde mutu ayeko kota penda nde na source yaki na banini en tout cas ba ne penda na yebite mais en tout cas ya après donc faisa la ba après ba 80 quelques boy donc yene muta kota ki penda na source amindele pour avancer quoi pour monnaie que non côté na biso catch ya lakite donc akoya ko vanda wana te parce que pa na biso sala mate yango na préféré ki na côté na côté kuna relation on a ba catcher nyoso est-ce que vous appelez na mutu mota msu bobeta katite tamzu amoni na petit pour maye wana leki na ebe en tout cas ndenge za wana na zala kapenza ba camarade nyoso na bango bien puis buzoba pesa trop moni ba maître ba comme belé na ba maître buzoba na malamu tout c'est comment mélanger on monte comme moi to benda na moi moke to za mona quoi mutu na mona na tuna weza très important pour na catch parce que moni synonyme ya catch na mboka na biso ezo la kaka gwa et la kaka coup de tête KO et la kaka que non parce que obi ke ba tumsu ba comment vena a catch a nga na beauté pour solo ni ka ba gwa na ye na beauté ce que catch na Congo pour nini bo bimisa catch na image kaka ya obandika mbo boum okangisi mutu muta kangami pour nini en tout cas merci mingi pour la question na moni catch obiso do sala ezalo kwa catch ale lote pour biso to uta penda ba litere to ba vrai litere et puis to sala ba litre libre le kwa litre libre ya kwa judo do to sala penda catch solo kwa to ki te ba catch yo ya ba mystique ba nini to so moni muta yena ba catch ya mystique wana zaibo sei l'air bosse ya yena ngopo to bana obuna na bedingo et l'air wana edingo akipe na kisi na ye au pangsa mwa mushwara na ye mo bwa zakina ngo apa kusuma mushwara mbona pe bobo abeti mutuku de tete mbona mutakoi me l'air mo abeti ngo mbona ngana kuya kate mbona na beti yepe zubona baler wana le sel muta bete dingo na Congo lokola ngazate do ya dal kwa fam na ngana kachi abo wale edingwe beti ay makasi abo melo ba mangate
le seul mutabeta ye makasi ya mona senga kake nzamba pesa ye mwa nzoto makasi o comprendre ba ministre sport batia sika monsieur papi hein asa la tour atinda bamba na kene na frapper avant comment nanu mwana banini ok bete sunde ko bete ko bete lisa ya danze ko na frapper danze mais siko likamba kisi oyo parce que edingo aloba ye ne mtazana na clé ya catch na Congo parce que apparemment pe so bete solo ya catch mo mamoko edingo siko yo clé on des pas na yeto botikela clé to ndene en tout cas merci edingo za na clé te po edingo ndenga za ona za na clé catch te po le edingo badaki yango o comprendre akutaka pe batu akutaka masosa yuma ba Jimmy Dula batao tao fibi o comprendre ya akoza na clé wana te uzomo na clé wana za na maboko nete donc wana ase trompaka za na clé akachite pour le nom même yeso ka kufi o comprendre kachite kali po batu musupe babima ndenge za wana ba petit oyo yanga ya basipera nguluma bazali mais yeso ko petit wana za danger ko leka ko tumedi ngalinga ata kambika kae kambika ebo ni pour le quoi ya za danse ninga kata suki na yemo ndenga za danse petit wana donc edingwa kambika kae mais siko na lubia yo dingo zaina gwa me yo beta ke dingo siko yo yo poze na mobilo na wa fe on sait qui est boni o moni ngana petit pou moyen na gwa ya ko sakana te soka sauter ndo yapi na boye danger ti o moni batu balobaka na bango ya tro o gwa azaki na gwa sala bo e meto ndima quand même e bo ele kana moto sto siko ya to ndima quand même yo zana ni li track to yo zai mingi coup de tête to zai ti o moni mutu na mutaki na défense nae zo comprendre na balero na mutu na mutaki na défense nae ngaki na batete na ngai o comprendre batete po na osala ba pont na osala ba pont bele mutu na ngai ko makasi ya mona petit to koi jamais en tout cas donc zai so beti mutu coup de tête zai pona bapona physique baponte na osala baponte te ngalo bisiko yo kisi yo zana mwilo wote mo lititi mo zana wote rien balero na makabagu afi ndatu kabiso to simba te me yo ibiko obuna ne dingwe na bosei obike no bosei alata charlotte jip mo we kan siko dingwe soka pangusi mushwa ne kude te ko yo obuna na mutani ngwa na san gonde moni dingwe siko ngana yebake lo kwa poshi na ngai na obete mabe babo sei tu wana muta deja dengeza wana soko dingo tangeli kombo na ngandenge bino ba journaliste boza bo bi bon même muta chembo ngalobika obuna na abo yana e wana mona somo na ayo ka somo e puis ya koluka muto yo ya koko beta so amoni ka ko beta tawo yate ya okay siko yo difference niza entre catch oyo ya lobby o bino bozalaki na catch ya lelo na ndenge catch ezo kende est-ce que vraiment oyo ka lisusu plaisir pena ya kebabengo kacher na lolengo ne kacha onde comme lelo en tout cas ezana ba place mususu pendo ko se presenter ke na kacher so se presenter na kacher directement ba de considérer parce que na kach moni kach baby donc mona mutu mbala mso alati ba poudre nzoto mobimba lokola nganga o mona mutu mso alati ba jeep ba nini ba onini ba benani te rafia ti ba tolo babiloko ya pigeon nzoto mumbalati biloko ya pigeon ati ba biloko lokola babando no to mona nakin mais catch za bonote catch fuza la soin o laksa sport ndenge zali batu baye ba keno muto ya sala ka sport zo mona lero biso to alaki en tout cas lelo mona batu mususu pe ba koma sala catch bazwa gupo ba mona propriété oyo mutazana ngoliko la ring ya mba zo sala ngome oya lelo pende koma salite ce que conseil nous copé ça balé qui na binou bazo bimalelo yo bazo abika ke côté moi bazo moi tête kaona e ala pa koli moi makala na e ayi mamo abandi arrête mtakanga mi conseil nous copé ça bang en tout cas na yango penza moni bakachero msu basala litite hein na ke kaka luki ba mystique ayi mais conseil kana o senga na bango donc il faut baluka basala lit o bandango na c après matanango et puis ko calmer yo ko peso pe experience bele kwa ke oza la kamba la moko bo zui ki si yo ka ko stopper mutu tout ça wana zanango na venir mote do suka nango za kama be bino boya poto mo kala ton bino boya ki poto je crois bandu le bandia ko beta ma ba mais lelo yo na poto na biso lelo bakangi na bandu parce que bino c'est vraiment bon mo ko vivre pena mais ce que bakangi bandule les petites différences ni au mona na poto wano binu bozaraki na poto ya lelo ou bien que nombre ma concert ici là pour la cause mo pesa normal en tout cas à l'époque na biso musique za kobeta na ngope bien
mais lelo moni bato belé na kolobaka pona ba musicien te bato belé lelo musique zo beta te po anini musique na biso et na ba nzemo na bango conseillera jamais bato soko tali ba frise aller zo beta ba luambo makiadi donc komona moi loko moko boye oyo zo pesa bino mo mayele. Mais les lois à la grande on a tellement moni bato basse pelana bango te baboya na bango musique mais zaka te baboya musique ba mususu opona makamba ya gouvernement opona boete ba monake awa na poto ezo pesa na bango bato conseil moote o musique ezelo ko moko ezalo ko la poésie moko boye pona ko kol esprit ya bato ne loko wana ngo bunga nzela ozongi na nzela mais oya lelo ko ma mystique yango moni baboya na bango bato pona to suki ça. Intervention na biso na otike lo miko na sala ngo te me na zo banga opo na banga se te po bilo lo la kala ba coup de tête na banga voilà donc na otike lo miko je crois aux appels moi batebele oyo ba bazali zali partout tout le monde oyo ba lukaka ba mona petit pour ma bouloufa na bato to zana bango wa na préféré yo mo représenter bango et puis aux appels na temps ya otanga moi bato na otike lo pena miko nga otike lo miko na kela nga pardon merci en tout cas merci mingi. Na pesi vient nga masusa yuma oyo babanda lisano liboso na biso bela gufle masana ngai litanda jaguar na pesi bidombo teatro masagi de shiro tout ça et puis masana ngai tsakala azalia wa sancho yeto za la ganaye wana kati ya poto banda yake ndaka ni bakina za mtafera. Ndane wo mnafira kenda kabaki na zonga ka tusayene na zalakana ye bandaki ni tia wana potatika ngai te na bapasi na ngani osu ye mtazalakana ngai bo o bofu na ngai jipe yene mtazali patron ya société na biso ya Transit Afrique yene patron ya Transit Afrique yene mtakipa wa masolo tu zomo bo o yo masana nga zolo zolo yende atika ngati na magamunyo stu tutanga ne pe class mo vaze na nga class tutanga ne class mo kuna école ma indombe ya matete tutanga ne école moko bon na pesi pe petit frère na ngai propre Adolphe Dominguez na pesi mbote mingi et puis na pesi pe Angel Mbundu ye kolo Grand Palais Grand Palais yemu takipa magambutu na Grand Palais yemu tatumba kabata baba nini ko na kati ya Grand Palais omoni aweza kuzwa za vrai za kitoko Grand Palais yangoye et puis na pesi Gagaer la main d'or yemu takipa magamba kwa fe batu na kati ya Paris donc azade fate ko bon na suki wana bon suki sans chose na pour likamba oloba donc okoloba mtu. Merci. Merci maître. Merci. Je remercie. Bonjour. Donc Gaza Likambako Lubatse. Donc au maître Alobi, toi déjà, il y a trop. Toi bani, banda bomwana. Donc tout en gine sikamoko. Tout botamine zone moko. Donc batouba kansanga la zakasute. Na dayachu. Donc na dayananga. Vous comprenez? Mais na dayate, nzambe nanga zo batelanga na zati lelo na za vivant. Toujours vendre des sikamoko, tu peux s'en avoir conseil, banini, tout. Donc, ce que ma belle a, tu discutes à ka, tout ça, tu sois en la tu yoka en la ka, tu sois en la ralabiso. Ah, que yo, nini, non. Bon, moni, tu y es, tu koutani, tu y es, que les loza jour na biso, tu vendre tout solo là, na famille, tu solo la famille. Tu sois solo là, poto, tu monana, donc tu y es banapé, l'unao, à mon abso kara, ba mona, tu zala kanabiso. Tu kende te zali mettre pour ma père zali, sans show azali. Bon, Fazali, yende PDG na biso koto yo, ya transit fret, ya zawana. Bon, tu vendi ka tout ala magamon ne kezole ka. Tu zane sengwa tron, ne boku tabiso tu vendi. Bon, tu zape si kama bete, si kama bien, staff a vien, tu vendi na biso, tu vendi, tu meli wama yi na biso ici li, tu solo li apre, tu zongi. Donc, à part ça, y a pas de souci. Donc, kitoko, ki mezalan. Ok. Bon, merci na peso au micro. Non, c'est un micro papa pour moi. Ok, ciao. En tout cas merci mingi na sepel na bino ndenge équipe na bino mbabo yo kota la biso awa en tout cas na pesi bino merci ezala mbala liboso pete ezala pe mbala sukate merci tout le bel la vie tout le bel la vie za top yango tout le bel la vie penza yango za fin sans yango nde biso to zate quoi
avec un couple de grands, dans un grand palais, on a sérisé l'estin. Vraiment, si il y a bien, il y a calme, il y a ce boyé, pour le CP là. Il y a calme pour ma maman, ma papa. Si il y a bien, vraiment ce boyé, pour le CP là. Pour mon yango, c'est Ange, c'est le cerisier tram. Donc tout ça n'astère tabakitoko bimoka bomo nango donc ici ka calme vent tout fond la du mardi au dimanche et n'a jour férié donc on contenté biso tout ça numéro na biso 07 58 11 78 31 ce on commandé net mbisi tout ça la ka par commande tout ça rambisa kitoko boya boya komeka bon ba merci na bino 07 58 11 77 31. Pour bien qu'ils puissent hésiter, tous à Awa du mardi à dimanche, là bas jour férié, tout bandera 15h à 23h. Merci. Ça très très beau, hein. Ça très très beau, monsieur. Ok, très bon. Voilà. Ça vient chauffer.